mokuse te akosimba yo litoi na ye bozito te akoyanola yo asengi confiance esala ye confiance yesu asengi confiance mondela nzambe akoyoka yo loboko na ye mokuse te akosimba yo litoi na ye bozito te akoyanola yo asengi confiance esala ye confiance yesu asengi confiance Coupé. Teresa bien, moto ajate. Ndeni. Bana sawa. Bajate. Nikile karayo. Soko muno. Eja bien. Alobi pona mbongo ne wala mshwiti kali. Yango moni asali kaka pona senisi. Tobi makole nona. Yo kumkubanga makamala nanga. Kuza kubanga. Ndoko afronte. Baby saki yo ntundu kaka. He? Yo, bangute. Nini? Mama, na moni eloko te. Esengela kyo mone. Batuni yo. Na yoki pete mama, na yoki te lai. Na yoki te. Porticien. Ongwana misu nakai. Mama. Mama, na koti kaka po na moni oyai na ona moto ya valere te. Awa, yango na koti te mama. Yo samu no kwe. Samu no. Olobi? Moto ya valere ayi te, nani ya valere oyai na ye awa. Era kwa Tuka. Nalobi na yo te. Oh, jonkion. Yo te. Lo. Yo za kutwazone biso. Keni na yulunga na yo. Nazana sima. Oyo mwana musala. Yo nde mwana musala. Ngai. Mbona bakari bonde takuda kali kamni ko yenga. Zera na sima. Koma. De course. Kasi na lingala mwana na bitinda te mokala. Amoyo kibloko zo bisange. Mama yaka mokala yebaka te. Mama mokala wana nini? Alubia akele Mokala wana mwana na bitinda te. Merci. yakunda kamni mamo. Na sima na kuzwayo. Bazonkyo. Mama, nga nasali mabe te. Sana lolendo. Nana lolendo te mama. Na yaki na moni yo kofuta ye. Yango wana pe nga na ye na déclarer salele na ngai mama. Mama salele sali mbula. Mbula mako. Na basanza mwambe. Oui, 18 mois. Alubia. Na $3 wana. Mama mwana akobela mama. Yo. Uyebi ko kulekisana ndako yo. Mama te. Yenga yo kangai. Ukutaka toilette ufele. Mayo mela kasi. Uyu ye lezi dezu. Fele. Sineli fele. Yo zali moto di boss na ndako yo. Na tongo koti wese. Ngai? Midi uzana wese. Na 15h uzala kana wese. 18h uzala kana wese. Ngai? Mama, bloko uzali $100. Nafuta yo. Yesolo wana. Mama. Uza kulia ufenda ni. Eske nga nasenga kayo banda kala wana mbongo yango. Mami, yo kita baki na okisi ya kosu wanu di kumira kisite. Mamize na mama mbongo aje de poche na opesinga te ata yo mongona. Kisi wana ya kosu. Na omena na okisi te yo mama mbongo. So ba ndika mama mbongo awa. Ukoni ulikoza ba complication. Mbongo mama. Soki kaka komi tango na salade makambo ebandi, mitifi ebandi, olamba kifufu eteba, osukola kinda kwetera kite. Kaka tango ekoma kale 30. Mbongo yo ni Mama. Ngai moto asungaka ngai. Nina manzanza ina Hollande ya kenda. ya biso ni. Bongo salele ona ngai. Oui, 18 mois ata bino moko. Kenena nina. Basa deposit bakopesa. Kenena ye. Aje de poche fa pesa biso bana. Usa compenser yo na biso. Akenena Kuta ba mama nina. mususu. Akenena nina. Olio lia au fele. Mama. Mama o mela o fele. Indienne mama. Mama o mone. Nasali ni. Sala randi na ngaku. Na changer la salade te libani. Usaka na bana ngate. Papa na ya zali Turki. Mama. Sopio. Mama, il y a un pantalon à peur repassé. Maman, natika ki yango kuna te, hein? Hein maman? Kena kuluka patalo ya mwana ngai.
Mama Lembe. Sina isi Alobi patalo ya mwana na ngai bima. Patalo na babu kutakana moko $50. Mama, na isi na pesa na Malembe. Alobi mama. Bazali bana ya papa batibana mindele. Oh. Ilo kuda babu sera kende kuluka patalo ya mwana. Pangu. Aki kudu. Mama Malembe. Lukela ngai patalo mwana ngai. Malembe kwa na pesa ngina. Kasi ko bingi pembeni otuna yeso ninga maluka te. Oui. Yo mona kaka batu bakamaladi na yo Aso nanda nyango. En tout cas moi no penze. Non, baninga na yo wana te. Mama ya kana. Pusa mwana. Ndo bela kwa. C'est. Mtamoyo ni msipi atele. Kwanza mtute? Onuka nini? Ndongo zano sote mapangu nyoso tuna be église nyoso tonda koto nyoso osoto monika lupango poko mbila mai. Elo wewe ujua. Mama. Nani akotisi ya wana ndani? Nani akotisi? Tato ya sasa. Ukoti nini ni mwana? Lekana ni. Atali solo. Mama. Au tiko sile na maboko te. Mama azolu kama ya Mimi kama maboko te hiyo pe. Tangu kubela kawa nani bimisaka mbogwa uzako simba yo kusoma lati. Tokena la sopo. Asoluka nini? Tato kende te. Uma ngania tokena la sopo. Uzoko na makamba mwana. Na lala kapongite siko uzako mwana. Kimwana tuka ndiye sala kayua Mwana kama mkomo. Kisoba mtesa kimwana su. Tala makambo. Uzako mwana makambo leki na yo. Mama pompa pamba pour filmer la pembe. Mama pompa. Kulela maladi. Ndakoyo. Wana tukutuna ngani pesa ngai kiti wana natala inzela kuleka. Pesa ngai kiti. Au jo susu. Ndio mwana. Oni. Kimwana Wote ntuka kama hadi nao. Sikoyo, kimwana ntuka ndeza kukosa imwana. Kasa huko mapembe poliki mwana sukana. Mimi so point pona mai kaka. Uza kumona mudo ya za solo uzo yoka isolte. Solo wa. Solo wa repeta. Uza kusimba ye. Sasa hiyo za maladi. Maladi wa baza pe mu. Uzalipo sobara ndani biloko yusuku uza kusimba isali kwa solo. Wana. Zonga sa mtuma. Zongisa. Yo. Depa na robinet. Zonga. Maziwa ko desinfecter. Reka bos. Reka usa desinfecter. Reka. Oyi. Makila wani. Mama. Nakanya ko yiba sote na mi. Yango na robaki bocha mama bere wana nyo press one. Kutako. Di, papa lo wi. Mama, aluvia. Wana huyo utakotisi yao. Mabele wana ni. Mama bele wana zoko ni mabele. Yani mabele ni. Mabele wana kanga mwibi na français mama. Bongasi. Ngamna mimi nasimamela mto mimi. Yibi. Keno, sisi kukumida mama. Wote suni. Kende. Kuto maisha sasa kata baba. Mama bima kende na bima libanda. Uzoko ayoka kate. Mama bima kende. Kasi yung mninga leke fungule po. Au mai. Sala yele. Yeye kimai yogo yake msala. Msanya soka atakusukola bana. Mama moya mikolo yo kusukula bangu. Hawezi mape yo boku no sokoli zoto no tendo yo sokola biso no yo sokola biso. Taramaka. Atabasani. Msanya soka sasa. Oh distraire biso mama. Tike kanjo ki yo distraire. Ubila nguza cho. Kwa sababu mbongo wapi wewe. Tena mama. Naona kaka pesa kulala. Lasa kulala. Boko lala mundo awulandi lukangu mfiki. Go yuvanda kawani. Nazanga famite
Oza na famille te, hein? Oza kolukisika kulala kaka. Donc ulambaka na yo bien. Biloko nyonso. Adesso bakalinga wala bisituliaka ngute na bana ngai. Akalo yebi kunika bakalo. Kotana ndako na ngai ezali kalo na kalo. Faut kunika. Bangu bilamba na bango kusukula. Ule passé. Yebi. Olo yebi na yo kulamba. Makamnyoso yebi. Yebi. Ngazeyo. Uza nome. Uza kuyo. Merci. Yo. Kamata ye. Kini kulakisa imama kulakisa usika kusukula. Bon, c'est la isika. Côté wana ya stambre na bino wana. Wana kwa wana. Magaze wana ala na kwa. Mama wanaweza msapa pale ndio kusonga. Na ibo mama yika. Mami yenka. Mama. Yaka. Mama batayinga sasa ndio utosikuzule mwa msamu siku ya saukewa. Mama. Mama. Tuyebi mobaya. Yambi mupaya. Namoni mopaya yango Moni ye. Tali ye mala. Natali ye penze elongi kaka na ye lokola mwana moko ya ndeko na ngai Liliane Kakoma azalaki kobokola. Mama, afandi awa akomi awa. yo tuna ngaba question mbele pangu na ngai. Ndaku na ngai na yamba ka papaya bengi na lingi. Isali ndaku na yote mama ukibana kutuna tuna ngai ya na sala kipo. Loko na bengi liyo. Una yebisa yo ulungwe. Nani alongwe? Yoko mama. Kanga bisaka ukende. Musala isili. Ngana kanga bisaka na kende. Musala isili. Mama nasali yo nini mama? Nasali nini mama? Ngana yo banda tongo etani toswani. Nazala kanzambi te telema. Mama naloba Fuka milangai te mama. Mama nalobaki na yo namonaki na ngai te. Nayokaki pe eloko te mama. Siko toke iwapi. Mama yukile kama wati. Yo sebila ti. Mama batipase ni. Nasali nini babengala Sasa kaka bombi balesani. Yo kufuta bango. bango banani moko nasala Nazui mwana musala mususu. Mama batala bongo ti osambela. Mama Ya bien. Wana ye. Oye besika uti to le muti otela ndako samona bana. mama yo Mama kata mama bija okewa bija mama yo to ngamba na mwana mokenga na lobi na ningi mbanda ke mama Pusana. eh Dumba, pusana musika na ngai. mama beloti apekisa kanga mosala yo tata excusez-moi Oui. Yaka kubwa kila ngai salitoyo ni banda. osala Wakila ngai loko ni banda. Mama, imena ndakula ngai. Na lobi bima. Bima. Sika kufika. Bima. loyakanie Lobi na lobi. Meka mata iye bimbo bimisila ngai loko yuko. Nzambe. Ubani la wapi pena usuku la wapi? Na bilamba na tena na maite.
Maman. Donc, le déjeuner n'est pas prêt? Papa n'a pas pris bilambi pale, basami pale. Na kula ndele katanaki. Na chama ina moto wa lelo kumonte. Soki na koko sai le miliki ya na mai badidi omela kalenga. Non. Oui, nga za allergique na miliki na mai ya malili. Bon, on a ça la kaka biloko kulia. Kodi ata biloko la pamba, on otika biloko ya ki malamu te. Ah non maman, c'est pas grave. Vous voyez que na koka suko le biloko ya biloko fofo ila la te, hein? De toute façon, c'est pas grave. Papa Kofi. Hein, maman, donc yo comme te ma pasité, hein? Surtout c'est ça dit sous malamu te papa. Bilamba. Basani kulamba kukomba ah, Papa Kofi. Patron. Non, bah on dirait on dirait esclave nanga we bona ni. Mais tu as fait approche. Mon tout bon papa. Quand même moi je suis ton patron mais oui bien aux chauffeur à papa. Hein? Au moins il besoin de colia. Tu dois pas être hein, avec moi by car moi comme on dirait. Respect na yeka katana papa na yazalaki ka. Vous Congo hein? Pour bah gentil na respect ça vraiment y a pas Congo hein, na ba Swahili. Patron, excusez, nana loba Koli otindaki oya ya Ambrosio. Na moi sina Rachel oya Munich na Allemagne. Na sina qui patron. Ah d'accord. Ezali. Ben oui, ça y est, bon, c'est bon quand même. Alors, tu apprêtes la voiture, ok? Parce que je n'ai plus assez de temps. Hein? Donc sa voiture, il y a ça tatawana, a fungola déjà, a fungola portail. Ok? Oui, patron. D'accord. Dis, Papa Kofi? Patron. Oui, mais voiture, ni n'aura ça. Patron, on a mis ça Mercedes. Ah, d'accord. Parce que, Owana, bon, dans mon avis, c'était un peu très sale, hein? Oui, patron, on va se voir avec la l'hôtel. D'accord. Tu apprêtes la Mercedes? Oui, patron. Ok. Papa kutala tena nzoto ndengo moninga po epoka kanaza kufanda ndako leo moni nzoto ezali boye nzoto eza malamu te nalingaka kopeso pasi na mutima te misala na kukoka lisusu te papa oya kozangela ngai non yo pe olingaka mwana musala te bongi bosulanga mwana musala te maman oui c'est pas pour rien nazomona ndenge ozosouffrir hein nazomona ndenge ozosouffrir bon moi je mais nga kanzeta musuba kisi wana oyo nani o tonton Florine tout la tindela kiyo et pour elle ça moi quelque chose mais je me rends compte que ba kisi na ngo à Londres wana hein ata ma verrait expliquer nga kisi wana ce n'est pas adapté na la médecine tropicale mais bon qu'à cela ne tienne hein donc total lobby si j'ai le temps ou soit na otinda bokene na Papa Kofi le chauffeur hein bokene au mon médecin hein mais dossier na ya domestique wana bon tu sais voyez le pourquoi nazomona ndenge santé na zo permettre ti mais oyebi bien ce qui ngai na parvenir ko sundola ndako mobimba na tikeli ya mwasi na ngai na domestique c'est pas une mince affaire oyebi que ngai boy wana o nazaki na ekuna azobima na mwasi na ngai et puis ma femme s'est arrangée batela ngai poison pour ngai na kufa boyi atikala na ye alors jusque là nanu nanu esprit na ngai comme nanu calmete pour na ko engager domestique na ndako papa mwana na ngai toza kosambela mpona nini likambo esilaka te na motima na yo moto kutu akufaka tobosanaka ye bongo yo moto asala yo likambo wana eleki bambula ebele papa yango okoya kobala lisusu te ovanda kaka boye mpo mwasi asala yo mabi non mais mama bible wana kaka ozoloba bible elobi mibatela nzambe mpe akobatela yo aide-toi le ciel t'aidera nzambe alobi na biso tobatela mayele na biso koleka nyonso tala makambo osalaki tant que papa na yo akufi bana nyonso musala ubengana bango ngo lupango munene ngai na kusala ngoni oh ça c'est pas un problème so lingi bana na yo bazana poto bazonga tu me le dis bana bazonga Eveline nzao malanda aya liso ah oui so comment pozo ko kanda na place qui bazonga na mi bana na bango ko linga ah mais c'est ce que tu veux non non calme-toi on va trouver une solution bon de Marini oh yo table ya lobike trésor ya mama na ye elongi tata na ye papa ukani kaka na
Maman, yo. Moi, le latin, il me colle. Ah, en fait, la tournée de côté, c'est bon. Oh, les amis. Nalinga kiwana oyo lata kimokolo wana lata oyo. Ah, kitoko mingi. Dona longola oyo. Ah, lata papa. Parce que on a lati wepo na nini? Kasi naza na rendez-vous na nani? Na chef de l'état. Ah. Oyo pona faire mo papa tikaki. Ah, papa Nzambe. On lui yepe lokwa linga olata boye. C'est pourquoi. Ah, Nzambe batila yo. Donc c'est bon. Yann Dimos. Fungons la porte, tu zobima patron azua tu zobima. Mais Yann Dimos. Nalobi fungons la porte, patron azua tu zobima. Eh. Oh. Donc yo pour nous fungons la porte, il faut que patron mo ya ko yebisa ndondimi. Oh, tala. Oh, tala. Et tala nan. Oh. Non. Ça n'a qu'à nous la patron. Yo nan. Ogobi mana yo, mais yo nan. Yo ozo nan. Mais yo c'est sentinelle. Nani? Ngai sentinelle. Ngai. Oh. Ozo kaka musanga. Nana za surveillant. Surveillant. Yann Dimos. Surveillant ou Yozali sentinelle. Vous savez, nous avons fait la porte. En plus, on a zoro bano likambo. Yann Dimos. Il faut pas ngaye. Oh, mais oui. Il faut na ba yo. Ozalama ndoki yo. Kofi ndoki. Ngana yebi on na lo. Na balabalo. Mutu de na balabalo. Ay yebi ndoki na yo. Mutu mobimba ngi chauffeur. Ozoka papa. Patiente. Obani na tata. Okomi na. Eh, papa Kofi. Patron. Oza, naïsa va fungula la porte. Et maman. Patron, tala. Yann Dimos nous avons le Eh, monsieur, tata, oh. Le lobby que nous ouvrons la porte. Mais tu es un con, toi. Hein? Oui. Va vite ouvrir la porte. Est-ce que tu comprends ce que je dis? Tu as les oreilles pour autre chose, hein? Dans le binayo, fungo la porte! Quand foutoum, nom de Dieu! Adieu, patron. Chérie, mon bébé, qu'est-ce que tu penses? C'est mon bébé, je suis à la maison. Écoute, je sais qu'il y a Doudou qui mollo et j'ai alors bien sa femme qui là, je sais. Ah, ça te fait rire. Elle est dans la chambre. En fait, comment va Manu Vaca? L'homme en express, celle contre tous. Il va bien. Ok. Je suis là, maman dans la véranda. Quoi? You peux la zoua. Non, attends, je te la passe. Prends. Ok. Oh, nani wa mzukutana. Donc, là, Doudou. Doudou qui moule. Il y a l'ingénieur français. Chérie, s'il te plaît. Prends. Allô. Allô. Maman. Qu'est-ce que vous faites? Allô? Allô? Bonjour. Oui, ça va dimper. Ça va un peu haut, ça va dimper. Donc, des têtes mal, malaria. Des mots de tête. Des têtes, ouais. Oh. Des têtes mal, des peu mal. Ma coule peu mal. Allô, Kakalikala. Allô, Kakalikala. Allô?
Allô bien. Miracle, Mira. Viens à l'omba. Hein, Tata. Mais envoie-moi 10 000 $, francs français. Envoie maman. Hein? Maman doki mukati. 10 000 $, bébé, sur la salle. Fanny Nzenze, il va envoyer. Dis Fanny Nzenze, 10 000 $ francs français. Vous cotisez. Hein? 10 000 $, Zara. Vous avez un téléphone. Hein? Allô? Passez Miracle. Akati. Si tu as un téléphone, Kasi po yoki 10 000. 10 000 $, Oh, mais qui n'a pas été tout check qui Ah, vous savez pas yoki mbongo balika kate. Maman, et non, tu peux tolérer dans ta cour. Pardon. Ya visa, yo moko ya. Ah, vous savez pas yoki kaka likambo mbongo. Te maman, ye moko ya dudu kimol. Ye moko su ya Dios, ko yo moko su se matando ta yo moko man. Non, non, c'est bien le wele dans côté ya visa. On se peut monter ni non, on se peut monter ni. Non, c'est pas pas tout tumba benga ko parce que maman te. On nous a quoi yo to. Ute ke makelele libono kwa wana, boliba. Bulungwa. Yo n'a pas mukanzi ko te. Na libulungwa wana. Na libulungwa. On est au bébé. C'est ma vie à moi talioté. Ali yobe kuna. Yo kasi ndo soko boma libale ba ko je sunga no boma. Asi yonde siko libale na yo pesa nga combien? Oya bengi apesi combien? Pasa ya ngai. Hein? Na ko swana boni na ni. Una mona kape mbongo yaka wate. Usala bubala peko, bubali nani? Ngape na sepeni ke wi, bana babali. Kusianze mibali yo yuzi otiki. Koma. Bongo tikene we. Iloko ngusombi yako. Laksi. Ndondo. Nda petiko. Na fufu wana. Sikoyo. Akembo ya kulema. Okina huko. Tangu zalaki yenga. Yenga ya zalaki boite. Yo bongie. Ya kalema. Usungenga mndeni. Ilambu unala pesa. Ya visa. Nani? Ya visa. Nani? Ya visa. Fisa! Mami. Yakao. Nasa kubenga nani? Isina libina ndako. Mo finga ndako mo do kwa lo ni. Mbie. Usiwe usala sika. Mesengo. Sasa tuna yuko? Mama yesu kulimbino biso na kasa ndako ibisa biso to limbo zung singa e papa na ngana kei na ngana ke fa papa na. Ya mi bale na tuniyo. Tangu ngana somba tata na bino na luba na yunda leluko atata na bino batenda kambongo mikolo nyosu te mbongo iza biloko na ngaba container biloko na ngana tenda ki huta kala bamboka usaku yoka ngana boku bino na mbongo batenda na bino kaka te buza bana mindele wi kasi mbongo ngana boku la kabino ya ngai moku na kinzunzu na ngai bilamba na bino na lubaka tangu nyosu buku pesa na mtu te puta una somba kama una itili zaka yangu na priere Bunga pesa marathon. oy iko mna nzoto ndenge Ngana peso la ngolata. Ngana peso la mbala ngolata. ya ndiyo Yayo. nani Visa wa mke. visa ya mke bengai bengila ngai yo muku bengila ngai leki na yo Sana yete. bengai ye bengila ngai ba benga yo. Yote amukoni. yo bikamwa Maman, c'est souni. na lubia yo yiba kitata no za parisien uyebi ya te na yiba so lelo tangu susu kanisa katata na yo azali parisien uyiba kangwa On a ça ni na nganga. yo nazo mitunda pena yo pourtant mususu bakulu bakite yo vanda na ba juif te tata no juif tata na ende juif yo parisien usaku yo me buboto yo zanga ngona mutema na yunga na comprendre kate tangu nyoso na lubaka na yuna zakuluba mikolo nyoso bilamba na bino na tilisaka yanko sikoyo komi na nzoto ukekupesa bilamba bato yeya Maman, ela mo ya visa la ta mo pe souté, so na pe si mabe. Yo za ya droit te. Oza droit te na mbala ngai yo zo permission pe c'est pas moi musala la kamu. T'as pas le droit. Oyo, tu ya ba pe ba pa ya. Oza droit te pesa ya yo. Oya ngai ne touche pas. Oyoki, on va toucher en monter. malamu fisa beta kayo malamu beta kayo sikoyo wana pena na pesi yele Na pe na sali no maman, ko na bilamba pe yo
Mama, kaki nume sa ya obile mbao bakino. Bongo lipapa Wewe yana. na uswana ona nina ba. Siko lipapa ngapa pe. Njambe. Biloko ya batu bakumi kopesa na bana bambwa. Bimisa lipapa na bimisa. Mama, nokula mapapa wa. Nokula na balo. Nokula biloko bari ngai. Nokula. Ata ngai ngola ngai. Yo. Tusaka ngai. Kama asante. Ako yo. Usosaka ngai ya. Empoli benza mwana. Kusa lipapa na. Yo zela na kutendela bakongo. Ukukengi bakongo penza kuyeba kana babo isoke butakinga tuyete. Pesa na wako. Eza mbasuka bwata ni mate. Kama bungu waswe loni. No meme papa pe ro kesa mse papa pe rico. Na wajine yo zela kaka. Mukanisi mutamudali una papa rico bakuyoka. Yaza mundali. Muto salite boy ngala swaki na mawakaka pona na ndege nani mami yenga aza kusenga mikono sale ngala kukuzoona msalate mama na kukite hata mkie uza kuyoka pungai pena fanya mindele bana na ngala kopta mindele uza salite uza kuyoka pera lubina yo talangai mikolo nyoso papa ya baza kuyawa mukuluwana mama Marise Sili kali akoti kakawa you want mama Marise Sili uza kusex batu na yo nazo na yoko bino lukula baswahili sianti ba pesa bino tonga sianti yes awote papa yena ngaye ukomi kuzeni bangu uza kuyoka bango nyos bakomi kulu banangai mama tuza zene uza kuyo uzanti leki bino baswahili zanti lokuli leki batu nyos kata mimi isuka na lubi uza kuyoka nga banda lelu soki osilisi mosala na 15h30 keni kofandela ngai bana lupango oyo mama oyo azaliawa basoso baza kokota na se porte oza kuyoka isuka banda lelo oyo vandaka wana soki omoni bapaya na ngai baye fungula nano matoi na yo makambo te usekisaka bato na ngai uvwani wana talaka basoso bakota na se porte te wana ya liboso omoni bapaya na ngai baye kuningana te kupema te wana na lubi na yo bongo ata batuni yo likambo yo kukuzete bana nanga bazali awa bayambaka bato baza bakeyiri oza kuyo tuyokani arindo toke uyoke uvandaka lisusu na kata lupangu te libanda na dingina mona yo lisusu te bato nanga kusekisaka te mwana sala nga maseke ukwesi tabi uza kumona tukwesi nini wana Karo usaku kwesa biloko yo uza salite penza yo Yo telero kwangu oyo penzo bimine cheke kwa baba ndengi oui, namuna wana filma tente. Zile lugero mbunda, osimbi mbunda boy. Yo soko zaraki kadena nunga ko zaramnani kumba oya basino bakoma yoko hama. Uyo nini verni? Nikoloneza lokola libaya. Yo, ojo bipe yo. Yero ko ojo bipe. Nani yakomona yo. Oyo soko zalaka te telefone monza koni wana ya murai ya foni. Yo sali. Otiki musala kuna na sima oyo apochola muninga. Bino so bwande mokoti. Yo mimona nani? Bino so ba misala. Oyo komele pe. Ngana so bozo tele. Nango ke kuna. Nakei mama. Yo mimona nani na ndako. Basuka Il a la ndengwana. Linga mon frère. Non, ngalelo soki yo meninga yawa ne shasha. Pona likambo moko. Kolinga kusala nga mangili pati. Landa bisolo yo to yilia wa firendie. Na munokumbuka na bisu tulubi buyi. Nyengrekete tukukine moyo. Sina monjila kitika. Ça peut augmenter des charelles de quelqu'un qui n'a pas voulu oser. Tala, mon frère. Oui. Ngana meme awa
oza lokola témoin procureur na ngai. Ouais, Ozoyo. ça se voit. Mais tovwa nde tozomona lokola nde calcule oyo biso toyaki nango nde tekomokoma na échec. Voilà. Mais ndenge eza makambo ya coutume eza volonté na nga te. Oyoki beau-frère? Oui. Si yo oza ndeko ya mwasi na nga aza na village, hein? Bo eloko nini ememi ngai ya? C'est la coutume. Appelez-nous. Oyoki? Oui. Ozolanda ngai? Oui. Makambo nyonso tope namoni ke ndeti ezowumela esengeli ke biso toselisa solution oyo biso tozo. Bon, appelez-nous. Appelez-nous Nzita. Nzita! Nzita! Seme. Makambo Dis yango. les choses qui sont méchantes. Nalobi nani amosemeka? Anje. Donc makambo oyo tilelo oyo ngana yina na kisasa Nzita yozoyeba na yakwa na kati ya mutu na yote Nzita. Anje. Meloko memi na yawe za kutini. Bana mubaya na yo akufa grand frère. Esengeli ke ngai nde na remplacer sika ya grand frère asa. Mais Nzita tilelo to yema makambo ango ozomona ko lokola ntenti kolengo moko. Lokola ya mwana muke na bondela na somba ba biscuit ba bombo po yo sepreke soko. Anje. Simukande yake ozwa ke tozwa kite. Anje. Kinzonze to voya na mboka. Batu nyoso to ba voya na kati ya village. Oyoki, balobeke mbo yo envoyé spécial kende remplacer sika ya grand frère. Et sika za kida yena Nzita. Nzita ngana yawa kutimi mutu etingi ngai. Bandana yaki ya Nzita na finaliso mabe na bwake na yobuso mabe. Ozo comprendre na yote ke nini oyo ngana yena voande na kisasa. Nzita loko ningana kuwela kisasa. Ha? Boza complice na ye mwana na yo soko boza ba mari de noi ye mwana yo aliko déplacer wate akanga meli awa eloko azo voande la wangana ye britina te. C'est que bino nde mutu bobonga ki grand frère. Voilà. Ndogi aza musika te. Oyoki tana photo na kati ya ndako botie photo ya grand frère oyo kolo ndako bozu boboate soko na sambeto. Nani a bien permission? Yo za mwasi to bala ko bala Nzita. Oyoki? Seme kipatasa. Olobi pe usilisi. C'est-à-dire kulonga yo longwa kina mbuka ndenge buyao. Buyile ndeko kamata ngai na dibala na sunga na mbuka. Voilà. Mopaye mobemba na yena yawa. Boyebitina ya yawa. C'est le pion. Oui. Je suis le pion. Il oublie mon frère. Maman Nzita na koti likambo yote kasi na koti lili. Pona nini? Tuzwa na 3 âges. Tout ça là 3 âges. Âge de la pierre taillée. Âge de la pierre polie. Âge de Mésopotamie. Soki tusali yango enkiatima okuzunga na kiswengeni yaye pour likambo ici. Côté. Ezama watala papa yo age taye pierre poli na ye oyo penza ya kolubana ngai to soki continue na ye aya kuswa ngai na buku le na kusumba kupe pona lebo akotaka. Nzita. Mwasi mususu uzwiti kaka ngai. Retirez parole Nzita. Matement grave. Ngai oyo. Nzita retirez votre parole. Patasa alkiadi le mo. Qui mane pas Nzita, c'est la coutume qui dit ça. Voilà. Ce qu'on peut dire que la coutume est Nzita, yo boko ki na ngai. Na kokina yote papa. Oye na kuyibisa yo kokina ngai te. Oyo dilubanzambe lobike batu na ngaba kufa likola kuzaga kuyiba. Likola kuzaga kuyiba yo. Nzita. Ngai na kokina yote na za mwasi te. Na za nine mama na yo. Na kuyibisa yo. Yo vivre na grand frère. Oyoki. Yo kanze Mathieu Sili. Ah. Proverbe lobi ya ba jouer ata Mathieu Sili kendenge na yo na grand frère yeba ke prolongation ça. C'est la moi qui l'aime. Qui a dit les mots? Qui a dit, hein? Qui a dit, hein? Mawa. Tout le monde a joué sur la réponse, hein? Des hommes colo, on a des hommes déjà. Voilà maintenant. Oyoki? Voilà maintenant. Oyoki nzete. Mathieu Zanan. Ton frère. Ngana yibisi yo buri. Oyoki? Mission yesimbi te. Soko pesinga transporter. Ngana za kubinga na Hollande. Nano. Ale diango kutindira ngambongo je repeat. Nalo bien. Même il y a les gens. Bien sûr. Batu bazebele pe bazozala bezoke bayoka sango ke ngai na jwe. Ah voilà. Pera ke ntala bazali. Bonjour. Oyoki? Bonjour Papa Leki. Bodo. Ozo pesa na ngamboto na sema Mukongo. Wane bika shoto qui sagesse na yo. Quelle importance. Non mais parce que nago déranger bien la masolo na binoté. Na la outil musala, je peux pas entrer dans vos débats. Vos débats tozana ngwawa. Yo oza
mwana oyo outi na mokongo na biso okokopesa mpe liteya ata pa ya mama oyo abosi yo mwana moke abeteka mbunda mokolo mpe abinaka oyoki ba frère Il y a un problème, boleite. Soko, eza kutu problème ya kolia te surtout ke loko mpe oyo nga na banza na yela kiawa te soko yebaka te yeba yango lelo nga na longolaki makolo na village mpona kutimi elobi nini ndenge tata na yo azongisa molimo na nzambe esengeli ngai nde na remplace na esika ya tata na yo bandanga na yawa mokanda liboso ya mama na yo azwa atanga aneglisa yango omoni te nga moko na ye sur place on a asilisa problème yango abo bien soko yebaki te yango wa Papa Leki, finalement ngai nazo comprendre te. Au moins les temps ont changé. La français baloba autre temps, autre mœurs. Dans latin balobi au mores, au tempora. C'est-à-dire quoi? Biso awa toza na ville, toza na Kinshasa, tokoma kosambela. Babiloko ba coutume wana, en tout cas ça n'a plus de place dans nos familles. Et puis moi je ne me vois pas mon bangé à maman nangai lokola komi wana. Yo, oye awa, oya kozoye akoma mwasi na yo, o mena village asalelo bilanga avec tout ce qu'elle a comme problème ya rhumatisme. Ah non. Donc yonde moto zotia loi que maman na yo aboya putin. Te, lobaka ka yonde moto. Te, yonde moto boli. Awa, je suis resté le seul responsable ya libota oyo awa. Bande kunangani so bazana poto et j'ai cette obligation là de protéger maman nangai. Oh non. Mal choisi. Fils, na lobi na yo que mal choisi. Na lobi na yo mal choisi dans ces maisons. Pourquoi ko injecté yete? S'il vous plaît, messieurs. S'il te plaît. Mbuta mutu. Pesa respect. Mbuta mutu ngana tunio. D'abord yo Papa Leki, ye azalaka nani? Azanani la famille na biso. Ozu courage akotuna soko yenani. Mais pour ça solution yo yangana mama na yo, hein, ozu négliger. Ye azali beau frère yanga. Voilà donc. Moi si na ye, moi si yo ngana zani na ndako na village. Hein? Grand frère na yo. Voilà. Oh mais monsieur. Ayawa témoin procureur est connu par un quelqu'un qui compte. Mais messieurs, yo zoya wa olati bo kilo no bozo tamla lokola ba Dupont. Mais vous allez aventurier? Voilà, un jour public. Non, ça n'a rien d'un jour public. Na rappelé on est ndenge ozali. Hein? Donc yo vraiment ndenge ozali wana, oyo aza mobali ya ndeko na oyo ya mwasi, outi na ye na mboka, oye na ye awa po ya kozwela ndeko na ya mwasi mbata. Taisez-vous! Témoin procureur! Témoin procureur! Non, mais Timothée sort! De ton maison. Non. Wana ozana confusion na mutu. Non? Comment expliquer yo outi village, ozoya makoye, oye na bokilo na yo, pour aya kozwela ndeko na oyo ya mwasi mbanda. Est-ce que oza normal? Moi, oza normal. Écoutez, bon frère, je t'en garde. Nana bini. Non. La soko ngana bini yolandité. Oza maele ta. Papa ayaka bazota monelo comme Dupont. Ndoka asandeko ya mwasi ya Papa Leki. Alors, il vient ici, il n'est même pas de notre famille. Azo ko kote songi alors que aza ko insister pour na bazwela ndeko nembanda. C'est un malade ce monsieur. Papa. Tournez la langue cette fois va parler. Tournez. Pas fait. Soko komlinga libala na ye Keba. Écoutez. Pesa nga langage pour Écoutez, Papa Leki. Pour ne pas la mususu de yango. Soko na ye souhait oyo nazala pine ya réserve. Papa Leki. Oyoki? Avec tout le respect que je vous dois. Nazali certes moana parce que na botami nazamona ya na yo. Mais par rapport au âge nangai, na ba responsabilité na ba étude na na sali, vous n'avez plus ce droit là, ya ko mater la famille na biso. Je suis resté le seul protecteur de ma famille. Voilà. Respectez papa. Ainsi il y a ça Papa Leki. Respectez papa. Quand respect ça réciproque hein. Respect ça libo umuté c'est réciproque. Papa, parents tu vas respecter bana, pour bana va respecter bango. Attends na yomati c'est la kenga yi prolongation ça. Oyoki bodo. Soko ko laksanga yi pe yonde muto, obota monande ko yanga yi bodo, faites attention. Papa Kofi, c'est quoi cette histoire? Je comprends le thème. Ils ont redémarré.
Papa Kofi, finalement, qu'est-ce que c'est que cette histoire, hein? Patron, nous comprendre. Et pourtant, voiture vous avez un entretien il y a 4 jours. Mais toi, tu ne pouvais pas vérifier avant de sortir. Au cas où vérifier la voiture, tu es dans Dapo. Hein? Mais quel chauffeur tu es, toi? Patron, Nancy, c'est un problème à maille, patron. Oh. Bon, ici, là, où est-ce que tu vas trouver de l'eau, hein? Patron, nous avons un attention à Vandiao. Tu vas m'énerver à la fin. Tantine, vous pouvez excuser Bisson, hein? Vous pouvez passer Bisson dans mon maille, tout tient dans le radiateur, même si on a monté les eaux chauffées. Mais Papa Kofi, qu'est-ce que tu fabriques? Tu as toujours remarqué que chaque fois que tu les cacahuètes, cette fille, elle reste toujours comme ça. Donc elle est non seulement infirme, mais aussi elle est sourde et muette. Patron, n'ayez pas quitté que... Ah, le baraté, patron. Avec toi, c'est toujours comme ça. N'ayez pas quitté. Voiture est en panne, n'ayez pas quitté. Cette fille, elle nous est inutile, n'ayez pas quitté. Yo, nini na papa yaba? Natemale yo? Oh, papa, mais papa, asali le remonte. Oto mali bango pone ni? Atu moli bisote, bisonde tuzali na pose ya mai. Tuzali na pose ya ndamo. Te écouter na radiateur na biso. Papa, ikamu nini hao? Te radiateur. Radio na mai. Ikamu nini? Oto ndisi radio katopone ni? Oh, papa. Mais c'est le locomoteur, tuzali na pose ya mai ya kotia na radiateur ya moteur. Ah, ventilateur. Balobi ventilateur ya mai. Papa. Madame. Ngai ndio di propriété di maison. Moi di propriété. Siko ibulingi nini? Madame, nazali na patron na ngai. Mais toujours moi pas moke, c'est-à-dire moteur ezo chauffeur. Donc tuzali na pose ya mai, totia na radiateur na biso. Kasi papa, bonjour papa. Bonjour maman. Bonjour maman. Enfin, en tout cas maman, moi Bolimbi Simuke, tozu moi pas qu'on na voiture, yango na bon, na ebité so boko salisa biso pour na moi mai. Ah, on a problème, moi-même di propriété di maison. Problème ça. Ah, yone mkula lupango. Ngai yo. En tout cas. Quel que ça mai? Non, merci. Oh, maman, ni bali no kuya mpongo sakunda mama na kai. Mama na. Sasa Mama na yango kasite. yo makamwani ko kila yu. Kenela mkuna. Mama za tina mama mimi. Mama, hazana na mpongo. Moni mbongo mbona? Moni mbongo mbongo tala mtuka. Kile kumona mtu kisawa na fika sisi. Mama bana nangana la nzambe na sambi la bonde ni sambi la kolonio nzambe pia bibi mbali ya bongo mama ya bongo sawa. Mai yango. Yo selana. Sela yo sana tina sima. Usoka tolo na ngai teo. Tolo yo sali mwako tombola. Bongisa yabo mama da bongisa kama. Siku ibanda kwa. Mama denda na deja. Denda dingisa kama mamu kala sima. Voilà. Ha. Tokei. Halle. Papa. Ah, merci maman. Oui, moi, Nangaï à Libosu. Ah bon? Ma fille l'aînée. Ah. C'est bizarre. Moi c'est Bodo. Enchanté. Merci. Tu es bien habillé. Merci. Moi, je suis là. Ah bon? Je dirais autant de ta tenue. Merci beaucoup. Tu as des beaux yeux. Oh, tu sais, c'est ce que j'allais dire de tes yeux angéliques, même si tu les caches derrière... Merci beaucoup, s'il te plaît. Tu peux donner ton numéro de téléphone, de portable? Ben, volontiers, hein. C'est combien? C'est le 00243. C'est notre code, non? Oui. Bon, tu vois, parfois je suis en mouvement, hein, et je voyage un peu trop. Oui. 99. 99. 41. 247. Parfait. Tu peux me passer le tien aussi? C'est le 99. Papa Kofi, peux-tu me passer mon téléphone? C'est le 99. Oui, 99. 13. 13. 45. 45. 7. 7.
À la fin. Asa Mousseka, tata. Ah, Moseka, c'est ton nom de famille? Il y a famille, donc il y a une barre. Ah, d'accord. Au fait, le nom c'est Visa, tu as dit? Visa, pas moi. Ah, d'accord. Pas moi. S'il te plaît. Voilà. Je t'en prie. Et ton second, c'est quoi? Mais de toute façon, tu as mon numéro, on va s'appeler. Hein. Ok. Dis-moi, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Je suis étudiante à IET. Ah, qu'est-ce que tu fais là-bas? La biochimie. Biochimie? Bien sûr. À l'ISC? Oui, bien sûr. Institut supérieur de commerce? Bien sûr. Tu fais la biochimie? Oui, oui, bien sûr. Au revoir. Tata Mouken Mala. Ah, merci, hein, maman. Oui, il est à Moussousouli, il est bloqué. D'accord. Oulambi la bino. Ok. Allez. À tout à l'heure, papa. Aïe, aïe, aïe. À ta dose unique, maman. Ou bien la dose unique. Monia. Monia. Moni mama sa mama. Pate ya boza soute. Yo ringa kulbima. Mimi bebe boko mabuline. Manke, standard. Patron. Voilà, moi, je suis au bout. Mais quand ça va, quand on rate un jour, on ne peut pas patron. Mais bien, quand vous signez vraiment patron? Une si jolie fille comme ça, à la peau noire, noire d'ébène, hein? Sans makolo, sans liloba, sans koyoka. Oh non, Zambaza Kanda. Moi, c'est qui te coupe patron. Allo baraté n'unité. Non, tu sais que vraiment, cette fille-là, elle est belle. Hein? Elle est d'une beauté naturelle. Et si jamais elle avait des jambes, oh non. Oui, puis c'est un patron. Tant qu'on a ça, on le banaye. Je le battais. Et moi, je me demande, et puis, on l'expose là-bas, dehors, hein? Une firme comme ça. Ah non, non. Moi, c'est qui a battu ça malade comme ça. Tu qui est les bandes de moi. Bon appétit. Merci, maman. Papa, il a eu la tête dans le frigo. Et suis déjà Malili? Non, non, je Ok, Chicago, et moi, Malili, ok? Comme ça. Et non. Soso, ils ont fumé, kaka. Banini Oyako, Kalingawana, je n'aime pas trop. Pour les fumer. Ngai seka nazolela lokola mwana muke yebasani soko kama kuna ndombi kuna soso kuna kuanga kuna soko pilipili na sani nango menga soko nazolia biloko nyonso to basangisa keseka moko madeso loso pilipili sani moko bon frère yango tala jojo kama waza kolie. Olebi? L'homme qui dit mieux. Vous avez été. Désolé pour la banane, monsieur. Pele koto, na sani nango. Wana moshuni ya Dargonti. Uyebi Dargon? Ah, waya bimisaka moto. Maman? Na kombo kaka na yebi, na kolia na yebi. Maman? Yangu yokota ki machi wana? Macho ya. Ah. Elle parle pas jouer dans le côté bazo kita na bango ba komi na pare. Ah, ba kuma na. Parce que ezina no malilité. Non, pas de problème. Wana te yela ngai ba sani balé na ba couvert. Asante. Nene mo bebe sawa. Pilipili ukonte. Toko na zolo ba. Ya buipe ibonga ka ulibo yoye munene. Oh, ngatai maneke. Ba mari de nwe ba yaga minene. Kama tabatanga Hermene kaba tai maneke ba japiyo bacha.
Wapi nzoto? Wapi nzito? Omelenga to yaba ka oba wuti poto mona zala ndako na yesika ye moko. Omona no te. Otoka mona asomba lupangu na ye ka vwandi. Ye muto wuti. Nani Hermene kaba soka lati lamba omoni tai ya moto. Oba machombe rate. Bana babela katena liku. Teti. Il quitte la maison, il Yo shori yango bo. Bobotam. Oriaye na kombo na dia. Na kombo na dia. Wapi nzito? Oh Seigneur, pourquoi m'as-tu m'abandonné? Lobe bakamati madesho basamishi na mbwengi. Papa Leki. Boya Toliat. Nani? Hein? Nalobi Papa Leki yaka Tolia. Là c'est mon yo. Bima ya ubi. Ça va bon appétit en avance. Okomi kobanga kolia na mwana na yo? Non. Ato silisinga le poso. Na chombe. Nga mutu nzoto ezalaka kosala lokumu ya famille na bino, mannequin. Vendre Tolia. Nani? Vendre Tolia. Vendre. Ngapi ndio? Ouais, biso. Ouais. Zoa Tolia. Silanga ni mtu sawa. Bandaka sokoza akampole boye vanga. Dunda. Ona. Omo ezokola kusata na Oyo kwanga. tata na mwana na ye. Respect na babot. Eloko na zo sengi na yonde respect. Ishote. Yo kanga nini wana kanga? Jira. Ala. Fome sana na beloko. Wana Soko mmesana ngoto mwana pozo. zila. Ah, fais bon appétit. Merci, pareillement. Ata opesi yango na retard. Kata wana na isela ishote. Lokumu tata zolia na mwana mesa mo. Yango yo vraiment eloko ndena banda ko luka. Bodo avwandi yo moko la sagesse. Beru wana na moni za kukata te. Papa, tala, oyo zo kata te. Non, ça va, Lo change, c'est pas un problème. Hein. T'as le père tel fils. Ça ne dit pas pourquoi. Bino na nini na kuna na msana na bino pe bodia kaboi. Papa Tito. Ndenge baliaka yango eza na manière mosusu te. Papa, pambeli na bino papeza na milo te. Hein? Oh, malé. Oui, monsieur Nikuyi. na lobea. To benga. Mama, nzita. Dini lisusu. Hapi ya beso maya maboko to su. Mais non, papa, toza na ville, toza na mboka mundele. Baliaka na maboko te. Oh, me banda kala to vandia wa tozolia te kaka yo muto zolia. To senga maya maboko to sukura. To ya tara maboko. Non. Boya maboko na microbe, c'est pas bon. Non. Ozomona makambo yo ndenge bodo langage na yo pa na ngande yango na zomoni na mabe. Oui, ça. Ozoyoka bo. Oyebi microbe te. Telema. Nanda. Esa pièce telema. Non. Telema to kende. Neza mukene, merci c'est pour ça. Bibi mabo to kende. Esa pièce. Toke, esa pièce. Ngamna to yepsa yo esa pièce. Ah, mais papa Leki bolei te. Tolia ndenge nini. Biloko yango yo balutu ezo baruka. Pesa maya maboko to sukura tolia na maboko dia. Soko kana kinga yo boma ngande ko boma grand frère na ngaite. Te ona zo yepso vérité voto. Esa pièce. Non. Mais yo, tu vas sentir. Non. Namona na likamba buite. Likamba ni susura papa na yo. Kasi chéri na yo ayaki ko tuzwa yo bokene ufana naye na mboka ayebi kolia na nini te. Oh, Omoni ndenge na sukisi discussion. balinga mariage. Ake salso bilanga. Tala usalika kama lamu. Soki olinga kulia na yete, ngaki ya luba makambo ebele. Lokulo kangi mutema olina ye, azaka ka tata na ibo ozo sala ndenge. Kana yibisi yo na lubi oye kumi atanta. Tanga bisaka tukenda. Yo ndete tele. Nga soko na zolo ba roli kambu yoke na ngambala moko. Oyoki ngala yebi fami na ngaye bien. Petio yo ndongo zo mara batikili yebi lo. Donc ndangi grand kufa donc petio foyer ba. Eloko to yila kibu mengoyo.
Oyelaki yango. Ngai na yelaki bomengo te. Lupango bakiti ba TV nyonso tu bazwana bango ya bana. Biloko te ngai yelaki nde ye mama na ye. C'est la coutume qui m'a dit. Mais peki oyo nde aza lulendu trop. Sina yoka basango na. Ngai nga kuzanga mutiza kuzanga ngai. Ngasona zaki na buzangi tena bozwi. Si moi ça la kina ye, moi ça la kina yawa akima ye pone marenel lulendu. Oh. Avanda kana basite. Oyoki? Avanda kana moi cité yeyo. Etatale. Ozo baka bilo balo bangwe. Nanda ko tuki. Papa. Nini? Papa. Ba piège. Papa. Oyoki? Pas toi Fandi. Alinga hazara kaka. Ko kipe yote. Calme. On répond imbécile. Silence. Azamu toi silence. Gote. Respect. Mais salawa. Nazo kaka. Kala como mon. Ego kama yo. Vous êtes makelele et partout. Ah na le panga ya Serge Lukia. Azo yoga bilo. Zela na lubela. Oyibi baki yungulo yo balukela kadiama na londa. Ayede. Itobuka izana madushu ya minene. Lurimu na yo dala. Wene lurimu ngali nyoka. Usana lurimu lukula ya nyoka itobuka. Yangono za kubagae. Natali ki Santiago. Oyeko de retana Zela. Oto finga de. Bushibe. Oh. Akanga. Bushibe. On y charge. Oto solo la bien. Pecho yo ndetete lo kwa sala ye. Voilà. Oyoki, yo za ko la radio na kangi. Toko kipe yote. Allô chérie. Madozini. Ça va bébé? Tu es où là? Depuis notre pas fait. Ah bon? Bon, un instant. Mamie! Vous avez bien une bimate. Bien bimate. Je m'en la bonne. Maman est dozini flaraye. Maman, dozini flaraye. Ma dose. Vous êtes bien, vous tournez. Ok, ok, ça va bien. Maman, non, coquette. Nous, on Baki na yo suki. Kama taka mabel boy, Usaka suki bosuka. Zinataka kijabu. La nisila kaimeti boy. Nasala. Wana ukamatia munyo. Ngai mama na bino na swa ndeli pamba te. Kamata umamuka. Tarabo. Moni boy. Saraka bo. Wana sutambula. Oyo pesa ni bosu. Sofi. Uza kudia sikle na muno kwetani. Na boa kibisha. Na usumba te mama no usumba. Na kusuke. Tino kunyo sinazola kasabino no kula kasula. Mama leo na lalité pardon na moni nan. Ta ko bloqué Non, qui c'est là le maman bébé? Patron, atelemi. Ya bizarre zoki. Alobi. Oui, moi la j'ai. Allo baka pa atelema. Moi la j'ai. Donc moi la j'ai. Chérie, ça fait mal. J'espère qu'il n'y a pas eu de cassé. Hein? Ça va? Maman, coupez. Maman, nous allons oyo ninga kukende na biloko mutelo oyo ndi batuzukende na biloko promenade Bibi, ça fait na kute ukende promenade utambola na biloko oyo mabende Papa Kofi, cherche-moi ma cravate. Hein? Maman, fais ça blanc. biloko matoyo oyo pe oyo pe longola yango wana na cheki yango zara te yango kota ukulato lungula wana wana kota na poste Papa, uzule.
Ah non, mais merci. Bon, maman, merci. Hein. Merci, papa. Maman, merci. Hein. Kaka dai ina dubiya Yo moto yemola zeye. Na muni yote azole ko tomboli likolo. Sarbet. Pauvre de pommes suspendue. Ok, terma. Tu quer pão? Tu solo la moi muke. Nimba kiti. Ngana moni bien denga yemola zeye. Mamboy. Moninga zobi. Mamboy. Mamboy ni ngana za muto kusakana tena za kuluba na yo. Na za muto amaseki tena za kuluba na yo. Uzako yo kangai. Yo cheri mwana ngai kala. Oh, ngale moni nakoseli yo. Yo cheri mwana ngai kala. Na moni ngai yo beta bale kala na bakakoko yo. Hey, mola je penja moninga. Yo beta bale na bakakoko. Pe mwana oyo asala ba mfutima. Mwana oyo soki tukebite makamu minene kusala. Wana na lubina yu penza. Tala mwana mkebu ima ndefu tala. Ndefu oyo asala ndoki. Osa kuyuka asala ndoki mwana oyo. Ofrena ngai asala makambu ya mfutima, makambu leki tala lowi. Makambu leki banda yo mona kitengana sa kumona. Pe banda lelo. Makambu kufanda sudi bandi sidi. Oyoki kuna sima na wase. Fanda ka kuna. Kwa msalo kuru sape munene sula nye wani kote lope na malamba lambu ofungwa. Okay. Tika kiki. Yoki yoza kumono sa kitoku. Uzama be alubakala yute. Kaino ni munene lukula bibe ingala wafunguli. Yo. Mbala na yasuka na lubi. Na mwana yulu susibanda. Sata na pulu. Mwana mwasu wa sandoki. Makamungana mwana mwenga emolaze muninga. Misu mwana mbala wena zali kutala misu kaka ya misu kaka. Ngwa yope ozana mikefu na ngai. Ebia. Chaque pourquoi au tie prière en famille au kangelinga porte. Yeah, prière. Na lobaki na yo tika porte polele. Na yo kangi porte na ninga. Kasi yo mikolo yuza kuyanga yuzo kukota na yo reta. Bana bakoya kumona milaki lo. Toka de boîte. Yo yango wana Cristiano ma telefone kingalo bilumba. Yoka wana yembela ngoko. O bolingo eza lumba lumba. Ebonga kaka deja de yoka landa mouvement du corps. Wana babina kangoi. Mama. Wani. Nzamina olinga amonia. Moni makambo wangu. Ina uyambili ngai nini? Voilà. Uyambili ngai nini? Bayini pas de dents. Amoni ubongo mngongo ya nani alubi. Wana bikamo tena. Sambe? Oh, siko ngala sambo. Siko yoga? Ngai penza makila ya zida. Mame. Silo kunini ya baka ngai kukangkangani mbaka mnabiso sala kana butu. Yo ni kama kama niso baye. Mama. Nikamo. Mame. Bamongwe babolole oma kendo bamongo bozo bamongo. Bamongwe babolole mama. Ore kaboy bamongo na politique bamongo. Communauté tu boyo bamongo. Bakangomi na pouvoir bamongo. Bamongo. Biso bamongo toko kuna leo kolo kilo tokoronga. Biso bamongo. Ore kaboy bamongo na kometse bamongo. Mituka ya bamongo. Babwatu ya bamongo. Ah, Papa Bosco. Papa Loï, oui, ça va. Ah, ok, Moussalati. Non, ça va. Non, belle Moussalati. Tout justement. Donc, c'est là où j'allais. Oui, c'est pour gouverneur de la ville. Moi, c'est un camarade de Netweban. Bazolo kaba cantonnier pour la King Club. Comment, papa? Ngana qui ça cantonnier? Boni boyko papa Loï. Papa, vi ezala ko la kisoda, il faut banda caporal ndo. Tika biloka bozoba. Nga cantonnier? Mabe ezali wa. Papa boni boyko na tanga ipamba na ba université na sali pamba. Comment mais non?
Donc rappelle diplôme yango ya 83% ya wali soki mpoko ali ya 3 atikira yo 8 ya panga. Ata leo bakomi na chiffre en lettres ezali. Oyo aza na demo ya kolia 3 ako ya pe ya lettre. Papa ngolo bisanga. Naibisa visa makambo nyonso osala. Papa Bosco. Boni boyeko? Olinga ka jete pona ni. Yo sana ngaba shi. Boni boyeko papa. Somage lingi ovimbi. Na vimbi omani yo ko munene. Pona ko longota biloko bazotika na basani na ba visa, ba miracle tout ça. Osomona ngo vimbi ça. Papa Bosco, lo mankati. Allez-y. Simba mandoki papa soki jo umela. Nako sima mandoki ata mukolo moko te. Nayoki papa. Ah du time full Papa time. Bosco. Camarade ya sema tano. Asia ju musala ye. Okolongwa musala okolongwa. Ngwa wana. Tokotala yo nanga so nani olongwa musala. 5 ans et 6 mois ozo ya kaka yo wana. Bonjour maman. Azalite. Azalite. Nani? Uya kulukangali boso. Uya kulukangali lo? Tena yo kwa visa. Azalite. Naiba ikauzala te maman. Azalite. Naza pressé te na ozela etile ra ozonga. Bakiti oyo, tata, adolimisa. Isa na kuyamba batu dimasi, fuba sukulango, papa ya nanga iku. Mwana kazi nanga ido, uyu na lubaka tangu nyoso sana salo ido na Manchester. Yesu ko ya fogoti salo mususu ya mibale. Alori, alubaki nanga lubi mama. Batu nyoso bakuhuta na mboka bipai. Uyu bakuya dimanche batu ya Swiss. Batu ya Swiss bakuzala wa. Jessica akuzala wa. Chantal ilo baku nyoso bakuya batu ya tena. Loriani Dias. Yazala na Plisek. Akuya. Viki ngunda bangu bana londa. Bakuzala kakao. Duki papa nengeza wana doki na kuyamba batu ya kulubate. Beyazi akuzala pe kakao. Atuka papa. Nikisoni kifa akuzala duki naza wadoki pamwenye. Yangu wana mwaina yangu yosate bon na kuyamba batu bazana Valère. Batu atina ko. Nani? Lawi! Mama! Yaka kukamata bakiti yo sukulanga nguna levi. Ndemo lobaki ya. Unitango. Papa Bosco. Otele matari banda lupango. Wapi? Libanda lupango. Atele malibanda wa. Utele malo libanda te papa kende na yo. Kende na yo. Okende malamu papa Bosco. Zo wala mususu wa. Excusez maman. C'est mec miracle là te. Akenda ki retraite. Azana retraite. Na église ni. Ya pasteur si demain. Moko na te. Kende kaka ke malam papa yo. Nakuluba na ye. Yajo. Oh, miracle. Na ye kala mingi te. Ça va? Yo kenda ki nante. Mange wa. Papa lo yana kita yajo apanda. Kijua. Te. Wana yali edo makambo edo kusala wa dimas. Yajo tofana sasa kata ndapo. Nandaku nazukanga. Nalingite bakiti oyo. Baspa voalila. Bomoni ngai moko nazofoda tete libanda. Siku mama yajo apanda wa. Nasa kuyamba batu lupango kutonda na batopoto wao. Papa nasi nasipike yoko. Mama. Na kuyamba batu ya idoga kujawa. Sikona sana nini? Maman. Na mwana ngire klimeza bien te lelo. Klimeza na kugia mbule zate tuzani langa. Yajo, akia vizaza kwa siku. Abia mtumo tuzo na kuatira. Otwa. Mtumo tuzo. Wana noko. Wana noko pongamu kuna tinda kiba fe. Noko wana. Noko na baba. Mutamu mutuni. Yebie, tutokeka na tia. Izali no. Bino muzata kama ukina ye, uyeba hilo kuna boni. Mwana pe munopeleka kwa yete mwana. Oui, que na comprendre te. Yajo. Boy. Nazo comprendre le ko te. Tala cousine ngai ya Lolo, baye na mwasi ne Marie Cécile. Na uti kuna na bien na Suisse. Baza na poso ba mona visa na ko expliquer bango nini. Moi son bateau nyusu bayaka ba mona kete. Soni. Soni. Ati. Ça calme. So ya visa yenga mona bisabenga bokuta. Na oza calme mais Soni esa na boyi. Te yajo courage. Wa mobali. Courage. Ça va. Te yajo courage. Merci. Soyez en tout cas na bisabenga. Abenga nga vraiment ka kokoma akoma benga. Ça va. OK. C'est le maman tout ça ndako vraiment. Na éviter. Za pour place au pays. C'est quoi maman? Ngulu wana nguliate. Na nguliate. Nada huko. Ndizana nguliate. Merci non.
pasuke. Mama visa. Mama. Mama italisi. Mama lisolo. Aïe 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 aïe. Kama le lisolo. Mama bele. Ah mama te yamuti. Mama toke. Tunakena mobali na bien mama. Toke to komi na restaurant. Ndenge na mama sali. Lingo lobaki na sali mama. Toko na nyozo mobali na ngaboye pa. Katwana ya ubatamole chauffeur. Aina téléphone. Oba chauffeur tata on dit ba lokio ce que on dirait nini aina chauffeur. Tata wana aye mama. Aye wana téléphone. Bando sola au ministre. Mamba le qui sikoyo abi si chauffeur qui non pesa yimbo à transport moi ba patron donc il faut arrêter mama yo kana beto yiso za mulai mama si patron bio si chef mais oya mukose lokola li para baka descend et puis tu peux ko fingat oni bo si na chauffeur na ki yo pesa transport ma tuna ni chauffeur wana mutema be zwa 200 francs oyo pesa ngana futa transport la temi na yena rapila komina wana 200 francs sana na moni mama na futa transport bongo kutu yepi na pesa kabino izala ka 200 te chance kutu na komika na rebo bien konga sui na forcément bwana bon ba miminga mama batinga peso musika na beti makoloti awa mama na kata voiture mama tuna ngani depuis to kendaki mama out na ko mambo na zana mambo na zana ndenge nini kweli nani susu mama kuna nini botsake na barabara kwa ni bosala ke bongo asa kutu na mbona ndiba kokana mama na bino na o mambo na kokana ngabite lokao toni na yesi ngabite za mona musala bo mama tina restaurant so molesa mbali mambo osa mambo mama bo panikete ngane yebi mama moko asokola kana kisi ya boko akosokola na moko ya samo mwana na ngaba kusokola mwana ngai te mama to mona kasi ba pasteur mwana ya ngaba babwakisi ye mama na lepista nga pamba fallait que n'était pas Roger Sunga mais quand était $200 c'est quoi 200 francs qui était qui non capable mama tangu ya baka na bino kisa nasa ko dubana bago bilamba na bino botika kupesa mambweni Jolwana na baki ni bloko ya bana ya batu bapashi na bana bango siasi na bino iza kukende benga mambweni jeune bajo kuta benga ke na souhaiter lo makamunya subebi mama bilamba na bino kupesa kaye ngai bilamba tangu na somba kana kenda ngamba mezo basa kutravailler bilamba na bino ko bwa kisanga po babwakisi wana kubwakisa total nyos mambweni kwa kizanga ikande akende pele lo na dingini susu kwa mwana yuti mwana ya ngai babwakisa mwana ya ngai mafinga bengilanga mambweni mama na ngai yeo beti karti na mama sabu yoka musali fo calcul mwana musali fo kawana yo yaka mama na portable na pe limwe ka po eta batinga portable limwe ngai na biska portable tikali bongi portable bunge portable ngimona ni limwe ka yo usala kan dokia nasa ko tunai usando usala kan chore andimi voilà ofrena ngai ya boki cho na famia ba usali chore yaka besu ofrena ngai ya yo dala ngai nanko mama okanga ngai wa yo bosali ngai asia mai zela papa yela ngai ne na sokola na ndaku yela ngai mai anika nanu bakaru alubila yo usala nini so sali na nzoto mama ubila ngai yo moku usali nini usali nini loba nasa ko loba na yuba usala nini yo sali na bana ngai nasa ko tuna yoko yo kasi loba nasa loba na nani nasa ko loba na nani ile ko nini usali na bana na ngai nasa ko tuna yo wanu kosi anumi misala nyo misala kila mtoto bana na ngai mayo yu ekomba yango za kuyoka na za kusopla yuma yu ifasuke nyo sima ai mama bambele otutu wana nyoso ono de yes dorie molimo na ge dorie yo yo ori la koma yo na koma na ngai yo na koma na ngai bakala na koma na ngai bakala babo beno fa kama biso bakukanga nani ngai bakala ngai usaku yo kile kusona kabla bilamba ye zoela ngai bilamba ye sama bebe ki oganga te akuki kuganga te ndoki elela kate ndoki usaku yuka satana oyo mama weni makambo awa bilamba na bino nyonso asianzu te donc negi muzawa la maski di vieillesse uzana nzambo ana no kaka kende lelo kaka te pesa ngai yena ngai bet
Sikoyo uza liputa wana ya liputa ya wapi na mbele Mama tumana valise wana valise na yona tumbaka na valise na yetu nyosu ndasa kutumba nyosu kana sa kutumba pesa tumba na biblia kuna yakende ake tumba mama pesa yo mama na bana na ngai ndakuta kutumba na kwa kwa biba kende ake ali tokei Bima kende yume tiketi na kombe na mwa musala pembe na okeno longwa na zamo kende utaenda sina pesa kwenda na kidogo ndio kanginga hii yangu nazo ngwa tokei unataka sasa mambo kazi hiyo kanga ya jamaa hiyo Kene, mimi ndo mwana wana kugei. Ukanga ipone nini Nende na problem leo. Aichu. Ochanga ya pressure ya dibanga. Unlake ni bulaki sana. Mama unasema. Uningona. Baba pressure ochanga ya. Kende ni bela. Sans fait. Unoni tesi. Nani ya mwalimu na kiasi. Na kwa sababu yote. Mwalimu na kufrenga ina share dibanga na liangu. Kende ni bela na nikumona yote satana. Bali boss mambo. Toki. Baya kubuakisa. Yakuakisa mwana. Yo. Amfuda yote. Yango yuko sasa frene ka bongo. Yango balite mama. Pia papa mukandila. Lakela mi. Toka ndio changa na share dibanga. Mambweni. Yote mambweni. Ça là, on est la TM. Jambon fait transport, Ouais. Chérie, katika mtoto wa Japan pambana. Oni ko promettre nga bébé. Papa, suna le bio, on le bakara, suna le bio, pour nous être printal boy la beauté, tendresse la piste. Bolimo la piste. Mais vous allez le kuta papa, attends que nous allons le kuta za la beauté papa. Non, c'est tout est. Chez ko kusinga o ye bien il fait ici qui wa France. A otinga le voiture na mkiwa na bien wana. Tozela zela voiture. Et ya kate siko okusinga lisusu Patrick Tumba le non tingo et l'autre côté plein tout depuis na tsaki ya mon papa les lots c'est que 3 semaines maman ko mo banga pete lumbiso pete yo mon papa oyebi bien kanga nazo ko dépendre na batapoto mais c'est pas bien oza mona mbali il faut dépendre na mutu ya mukilité il faut pour débrouiller yo moko bon ka poto ni bon eza mais no yebso de papa biso awa to lia kate to la tarate est-ce que batapoto mbatinda ko ba laisser biso te oza ko eza esprit ya complexe eza no non écoute oui maman allô bien moni banoyo ndengo moni bango wana na sala ta dépasse kaka ningo moni bango na banjo yomo kuyebi bana mindeli dépense nini basala kana banu basala dépasse papa usabu yo siko yo papa mwana kumona mafuta salite Messi izala kate kaka nyoso wana ngai mama na bimisaka nyoso naza kumuna papa mukolo msuku zwa ngai mabe pamba wana pena na lubido ngana mpaka nga verite ngana boti na mindeli mama nazo yeba mundela kusaka tidoki ngai na mpaka verite na lakiyo na yokiyo mama nga vi na nga mobimba mama nde naza eza na maboko ya visa soki mibali ya fidèle bazali nga za le premier kasi fidèle wana esala pe mélanger na mwa mbao tata ma quelque chose fidèle ya pas mais nayebisaki yo yaya wera moko nayebisa inga nini akotinda mbongo mpona badepense biloko nyonso ozosenga visa zala pe patiente visa ti wapi Bonjour. Maman, ça va? Oui. Excusez-moi.
Bon, papa Jusco. Yaka papa. Tu sais, Yaka pardon. Yaka. Papa Bosco. papa, you can in Yaka papa Bosco. Papa Bosco. Oui. Côté Yaka. Excusez. Côté. Papa Bosco. Papa, mon badia, Yaka papa. tunanganya ya container. Yaka. Chicken na. Kota na mkose. Aye wala. Ukusana nini? Ye bale pam ukusana nini? Kenge buya mbela malonga. Musu babunzi kasi. Babunde pana gai? Ukulata no boy. Boy penta. Masina ndopite. Kenge kushanje. Soutien au pété ou ya mwindo. Là ta pembe. Mwindo pesa kama bababe. So l'ordre de nuit, hein? Comme le même sous. Dans ce kulala kuna kabu. Oh. So ba ko to sama hili. Hein? Yo kuna lori kaka. Wah, check kaka. Amefitika na miloko. Bonjour. Ah, bonjour maman. Ah bon? Oui, ça va, ça va. Merci. Oh, moi j'ai pas le choix. Ah, merci. C'est la Nathalie, hein? Nani? Ah oui, oui. Ah, d'accord, pas de problème. Nathalie, ouais. Bon, dis-moi maman, fait. Non, ça va. Ça va. Naima tuna nani mwana na yo mususu wana oyo obokokana wana. Ah, oza Miracle. Ouais. Ah, Miracle il y a ça la retraite. Ou il y a pas wana. Non, notre oza vraiment la teinture na yo na taille na corpulence. Moi. Moi nako oui. Alors vraiment la nape ba beauté na yo pratiquement la na kitoko na yo. Enfin. Kasi wana fisa. Fisa c'est quoi yé pour pembe. Non, c'est-à-dire bon, tu vois celle qui est aussi belle que toi, afin d'armina charani tilbanda. Nani. Voilà nani ozolo ba mwana mambwe. Voilà mambweni. Voilà mambweni. Kana ko kubota mwana ya mdeli wana. Kana buta kabana mwindo te. Papa ngai na bota kaka mindeli. Oyu wana mambweni. Wana nde boy. Mwana musala. Domestique. Mwana wana ndi uzo kumona njoro. Ah bon? Njoro ya kulubate papa na bengana ye. Mwana wana ndi kubebisa banda uyebike mwasi na yo fisa ezala kina biloko komiko pima mwana na choko. Mwana ko mitaka mikusa bilamba ya bana asa kushona ndenge mayele asa kutilise. Usa kuyoka. Bana bali kiba kufanga ya kwa sukilo sambu te. Ndenge na sangi bana ngai. Usa kuyoka. Mtoki babu solo. Bando kiba yeba kama kuna solo. Papa, sika salika ka chui. Kuleka kake ya pamba tanga msusu sai sika wana ya lekela kine hao. Solo modeli wana tanga msusu ba fenêtre na kufungula enda kumbi. Solo kimpuka. Oyo kaka. Donc vous confirmez que Aza enfin papa na lungula ile. Asina lungula ikala. Na lungula. Tata, ndoki modeli yo fana na ndoki uzana mkolo mikuse. Ufana na ndoki ndaku moko. Sikoyo oyebi place Azate Aza na famille mususu te. Gaina sana tina famina ye mtu sana ndo kubagwaka ya buma papa na ina gere abuma mama na ina gere abumi pe papa na ina gere nenga za wa na benga mama madame na yo no ouais Poupe mami oh mukala usisi voilà nous allons ça va chérie ça va Ça va. Chérie, c'est quoi?
Non. Je t'aime bien. Oh, merci. Que tout qui est plus cassé. Pardon? Tout qui est plus cassé. Ben oui. C'est pour cela que je suis venu. Je nous sommes bien. Expliquez un nom. Vous avez qu'à l'ester, des explications, au bout pour tout qui est là ensemble. Vous êtes trop dur. Non, ouais, j'étais. Non, bon, Naza très dur. Je ne fais que essayer d'être un peu logique par rapport à Nangamoko et Wanezamo discipline Moko. C'est-à-dire un rendez-vous d'affaires reste un rendez-vous d'affaires. Donc pour moi, il y a un temps pour tout. Chérie, tu sais que tu es ma dose unique. Ah bon? Bien sûr, bébé. Fais-moi un gros bisou. J'espère que phrase wana au pronosakango karapa nangai moko hein. Aux abonnés à Nangai. Parce que vous les femmes vous êtes toujours comme ça. Avec Bodo, c'est le même discours au Kende. Et pas il y a Hermène Kaba, Ndenge Moko, qui n'est pas Gadier Mondo, l'homme à Pontiac, c'est la même chose. Chérie, fais-moi un gros bisou. Oh patron, mes excuses. Je m'excuse. Hein. Oui, allô? Ah, c'est Placide, hein? Oui. Ouais, ça Kingaï. Mais bon, toi tu m'avais pas dit qu'on devait signer ce contrat aujourd'hui. Ok, d'accord. Ah, tu es où, tu as dit? À Limité, hein? Bon, je sais que... Oh, mais pourquoi tu as voulu que ça soit ainsi? Aux alentours, les lots caca, et puis... Bon, alors, dans ce cas, j'arrive alors. Ouais. Tu me donnes juste 30 minutes. Ouais. Ah, j'espère qu'il n'y aura pas d'embouteillage, parce que je tiens à tout prix que tu signes contrat, les lots, tout aussi là-bas. Voilà, merci. À tout à l'heure, hein? Ok. Bon, papa, Kofi, tu apprêtes le véhicule. Et bon, en tout cas, je suis vraiment désolé. Non, mais ça ne dépend pas de moi. Hein? Et ça, vraiment, indépendamment de ma volonté, je dois te quitter. Bon, de toute façon, on va s'appeler. Hein? Non, mais c'est pas son problème. Lui, il n'est qu'un simple travailleur. Ceux qui téléphonent en il est foyer hein? Non, Mamboni. Essaie un peu de comprendre que non, ils ont comme ça. De toute façon, c'est pas la fin du monde. Hein? On va s'appeler. Je t'appelle de toute façon. Bébé, depuis quand? Voilà. Hein, papa? En tout cas, je risque d'être en retard, ok? On va se voir. Rock! Bon, ça va. Maman! Maman! Nini, poupée? Poupée, baby, Nini, Nini. Mama ko mambweni. Yoko mambweni nani? Nalukoso tunakitoka. Nini? Mama, hoga binga mambweni. Solo wapi? Okay. Akine mabingi telefoni. Uko gani mama? Yaka. Nabenga Papa Bosco. Papa Bosco. Akibenga isusu soba huyu penza. Yaka. Maman, tout ce qu'on peut quitter quand même. Il fait mon bandeau qui m'était. Avec Dieu, maman. Oui, mais moi, on a tiré ma bloc. Maman est solo, maman. Bébé. Papa Bosco. Visa? C'est quoi? Hein? Mais Nini, on change na bilamba boisani. Mais n'a pas la histoire ça trop chez même 1000 fois. N'a pas bisous. Et c'est niche. Tiens. C'est limon tient wana ni. Eh papa. Mais non, yo van sima kuna na sima. Soko bima ki soko sa. Mais non.
ngaso bana yo visa Suko yo nene za koso sema mama langa. ngaso bana yo Suko sunu bosani. Mais non visa pas jusque là. Pas jusque là, ndio sina rappelo. Hein? Non so yo côté. Ça yo tenga te pas so tu na mno boniko. Oh, nini? Aba bosko calme ba entraînement. Pour se payer aux 600 Eh. Vision 600 Oh, boni fait boni. Attention pour collecter ça répéter. Na mwana ngate. Maman. Kumeka mwana ngate. Allons moi. Kumeka mwana ngate. Kumeka. Et comment les gâter maman? Golbert, ngobo. Maman, au betinga tina mbata. Sali mabe ata mama. Visa. Visa. Okanga nani? Ngambwa na bino. Keba na yo ha? Obi que au décevoir. Oh maki mama akata nda ko ya biso jusqu'au yo oye aba so melo secret pa mama oyanga. Apo yo o dupe o dese o simara na nzoto miso mama nanga. Mais je suis désolé papa. Mais vision aux alliés comme d'assises. Papa Bosco. Oh ni sur tous les cas mais tu oses quand même me parler. Ni nga yo moni. Olongola ibe bazemiti. Ngalo basemi. Yo zamwa msema ko. Ngalo basemi visa. Bolongola. Mama ngai. Eza pe afalo ni ngeni. Nga bombela mama ni yo. Kende bima sini bima. Na kini za problème te. Mais visa. Oh lukanga. Na ko lukosa ko bila mna. Bima nda kungai bima. Abi bakende. Ko kuyena nda kuna mama nda kulimu sayo. Mama. Na kulimu sayo. Mama Chris Benoit. Tani bloku de pamba. Uyu ngai na sakukene na ba Dubai. Na sakuyele na baba Semis. Mama mama tie. Mama Patricia. Mwana uyu makabasala na mwana uyu. Mukete mwana Tony. Mukete zeme kwei. Oyo sali déjà bien. Sali bien là. Ipi mwana tatu. Mwana soko souffrir planti na suki salite. Mafuta malungi salite na kanga mute. Aya tele na soko funga na mnoko na ya tunu na ngai. Na finga sala bonti. Hapi mwana baba. Landai. No landai. Landai. Soko mna mbongo na kulandai. Landai. Eloko na sepeli. Landai. Landai. Mama visa. Non, tika. Tika. Je score 4x4. C'est nini boy okumusala tala oyebi ngai non kotuna ngati kamba osala te diplôme ezovanda mosala nano ebandi te oyo eza kaka kolia na kolata oyo bayaya bazotina bango na poto yo tozota chance bandeko batinda yakata na poto tala te koloba ngo te ya de demi-esi ntango aza koloba toyaki depuis na chiki ke non akobengisanga so nazwi diplôme ndenge moko na kasaka vava avant une États-Unis azoki penga te yo tozata ma chance bandeko no bazotinda ya dio 4x4 obi ko kamusinga so moninga na telemi ezaka ya dina ba misusu eloko te yo na collation nango mwana kite na sepela ite tozai biso nyonso nde tozaka na classe ba liliki ya mwangana baridage nzinga do biso nso to ba dodo ngoma obi ko ngoma mo bazaka na yane dodo ngoma Hélène ngoma azai mo mwindo boy pagai na fête nanga na collation nanga to leli kolobate ya opesa nga pasi na za wapi 4x4 zape omona na te benga boy mais petit na ngala na moni yo sala déjà iloko te ndeko ba vita Chris kaka nzambe ka zo sala bata poto batomboka kapo andati ndele loko yo moko leki na munene mama munene oko nazo kama ezo lekela même ngamo soko tanga kite o tanga kite ba diplôme sikoyo epola o esa nini ya John nzamba osala oni baloba si ton Dieu mort essaye les miens OK nzamba osala ya On est ministre. Non. Ah, Yadio. Laisse un peu ça. Laisse ça à casa. Attends, ministre va ça. Yadio. Laisse ça. Yadio. Attends, le ministre va ça. Mais Yadio, donc on a folle. Est-ce que c'est collègue? Yadio ni nango. Mais yeko? Yena. Nani Mambweni? Yadio. Oh bansi. Oui bana mutel bon mati. Nini? Na ebi très bien. Asa la réponse va visa. Visa ndena. Visa fiancé na ngai yo. Bosa ni soza ko landa na institut. Bosa ngana na pembe wana. Ah. Okomi andeni? Hein? Mets-toi debout. Tellement comme maman. Oui, je sais que c'est tout na baba bondeni. Ngapi nazo comprendre te? Osi munene boy na balabala boy pona mwana mwasi. Eza mabe mingi ya jo. Mama asala ka kuna pa na bango. Bon na bango ti. Nazo kwanza banzoto boy vraiment. On se retrouve en ndenge nini? On se retrouve.
alela kawa te nayebi nasaka pa visa na okamande ase retrouve nade bana mibali bazoleka boya jo bakoki osale mabe josko aza quand même mwana mwasi akovandaka libanda boye mama ezolekelanga ose retrouve ande mama boyengana koka to nzambe na babengani yo oyebi elukela solution tike na balabala boye vraiment excusez collègue oyebi adresse ya bato ya aseur ou bien ya croix rouge nayokaka na ngai mais nayebi te eza so na ville soki wapi o entre nayebaka te nakozala ingrâce oyo natiki fille oyo awa fille oyo ndenge alamba Zidane ya solo ma soeur barecette nyonso epai ya bavisa yeka moto aza kolamba yango donc faut yoka goût ya kolia ti Josko nakibo mwasi na ngai nde babotanga nga moko boye nazala nga mo mwana mwasi nde namoni boye na nzela Josko nakoka te nakosala boye ou bien ozwi na numéro na nga 98 zela 98 98 64 75 oui 40 bon nakosala boye nana koko na nga azali azala na cousin na nga moko boye bazala na esika moko amona pasi mpona problème ya kolamba koko na nga na bela rhumatisme salisa eko mama na ngai mais sikoyo nazobanga vraiment omoni ndenge ngai navandi na bango chaque jour namoni eloko te omoni jo nakopropose boye namema ye alambela ata cousin na nga wana mama zwa eko ogamba na nga nazosouffrir mpona makolo tantine mais nga sikoyo nde naza boye sikoyo nakokenda obanda nake rendez-vous mo bomo okenda komema ye te moko ozwa ye totiki ye na mosima yo kei oubien azela kaka awa ti so naoti rendez-vous comme naozongelaka bonzela ndako natika kozwa ye tupeti epa tante na nga wana donc vraiment c'est promis koya ozwa ye nakoya kozwa ye komoni na nani mambweni nani Sarah mbo mambweni ndeni ba nga nayebi yo nakomba mambweni bongo yo oza na kombo ni kitoko Sarah bango babengo mambweni poni vraiment basalaka bongo te nakoya kozwala ngai yo kobanga na yo te mais joa une seule condition soki bafuti ye apesi nga 10% po cousin na ngai naza vraiment na mbongo po tante kutu mikolo aza te baza kunaka bango na koko baza kuna ndako mais ede yeko 10% esala nini nga na boyi na ngai te azela ngai nake banda ozela ngai na retour nakoya kozwa yo nakoya kozwa yo mama Sarah mambweni Sarah zela ye wana nolukelo ata quelque chose omekana kosomba mbongo nazalaki nango etikali na pantalon na yata elobi meka boye moto atie na maboko za calme zalaka wana mpo aya kozwa yo zelanga na oya prochainement na olukelo mo eloka bien mawe vraiment que voulez-vous c'est la vie obouge te